Entre moi et Emmanuel Ramazani Shadari, secrétaire permanent du PPRD, je voudrais inviter tout le monde à l'observance stricte des mesures d'hygiène et consignes sanitaires. Il faut se laver régulièrement les mains, il faut tousser dans le pli de son coude ou dans un mouchoir à usage unique. J'insiste, il faut aussi désinfecter votre téléphone portable. Je dois donc également demander à tout le monde de porter le masque indiqué afin de couvrir la bouche et le nez. S'il n'y a pas d'urgence, restez à la maison. Toujours respecter la distance sociale d'au moins 1 mètre. Je me convainc, moi, Emmanuel Ramazani Shadari, de croire qu'en respectant tout ce qui est demandé par les autorités publiques du pays et l'OMS, nous tous dans l'unité, nous tous dans la cohésion et la solidarité nationale et républicaine, nous vaincrons à coup sûr cette pandémie que le coronavirus. Stop Covid-19. Tous nous avons le pouvoir de le combattre en respectant scrupuleusement les mesures de prévention. Comment se protéger? Évitez les rassemblements. Restez chez vous. Évitez de vous serrer la main. 1,50 m de distance. Évitez de toucher le visage. Restez chez vous. Lavez-vous les mains pendant 20 secondes 5 fois par jour. Protégeons nos proches contre le Covid-19. Allô? Ngaya wa santé eza misunga? Ah! Hey, okatelinga lingala pona santé mwana. Mon fils, pour ma santé misunga? Ah! Okatelinga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela mutu lingala te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka ko contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Et c'est retour na makasi pour bozali ebele devant ba poste télévision na bino kolanda journal na bino ya info 26 ya mokona lelo pona ko banda boye ba que PPRD oyo président national ya Ngwezalaka Joseph Kabila pe secrétaire permanent Emmanuel Shadari ba pesa ki lisusu biloko ya kolia. Aujourd'hui, comme on a commencé avec le structure de base, maintenant nous entrons au niveau du bureau politique, conseil national, que nous avons regroupé dans les différents caucus ou sphères géopolitiques. Ils sont là, les camarades vont s'occuper à remettre ça à d'autres camarades qui ne sont pas ici parce qu'on ne peut pas se réunir plus de 20. Kolia ezali pe moko ya ba mesure barrière contre la pandémie ya maladie ya coronavirus wana ezalaki bongo. Maloba ya Emmanuel Ramazani Shadari Kusirku, secrétaire permanent ya PPRD, parti cher na président national na yango Joseph Kabila Kabange le Raïs. Nyonso wana na mobange na cérémonie o esalamaki bongo na siège national ya PPRD oyo ezalaka na commune ya Gombe na avenue Pumbu oyo wapi Kusirku. Emmanuel Ramazani Shadari ayebaki lisusu pokabola ba vivre pe ba non vivre na kombo ya président national ya PPRD oyo ezali bongo Joseph Kabila Kabange le Raïs. Emmanuel Ramazani Shadari, secrétaire permanent ya PPRD, boyebake apesaki ba lomoko important ya
ya ba vivre et pas ba notable nyonso ya PPRD pe na ba membre ya bureau politique pe na conseil national. Kasi ba point focaux oyo ba représentaki ba différentes zones géographiques pe linguistiques ya mboka na biso bondi melangai ke Emmanuel Ramazani Shadari na kombo ya le Rais Joseph Kabila Kabange ayeba kibongo ko remettre bango ba biloko yango oyo ya ba ressortissant ya ba espace géographique ya mboka na biso oyo wapi bavandaka awa na kati ya ba Kinshasa. Marcelin Chisambo ye azwaki na maboko ya Emmanuel Ramazani Shadari oyo ezali ba vivre pour na compte ya ba militaire ya PPRD ya ba Nord Kivu pe ya Sud Kivu oyo bavandaka awa na kati ya Kinshasa. Gaston Musemena ye azwaki pour la grande province ya orientale. Jean Kimbunda nde ye azwaki pour la grande bandundu na Congo central. Marcel Chimbuyu ye azwaki bongo ba vivre pour la compte ya ex Grand Kasai. Kasi Dieudonné Mwenze ye azwaki pour la bana ya ex Grand Katanga. Pour la kosukisa professeur Mboyo ye ayebaki bongo kozwa pour la bana ya ex Grand Équateur. Après la remise ya ba vivre pe ba non vivre yango na Emmanuel Ramazani Shadari bondi melangai ke kusiku asengaki na ba point focaux ya ba différentes provinces oyo bayebaki kozwa biloko yango ayebisaki na bango ke esengeli bayeba bongo na kokabola biloko yango po soki lelo batu mingi bazali kobima pe bazali ko respecter o ezali ba geste barrière te ezali poti lelo mingi ya batu bazano na biloko ya kolia te na yango esengeli batu bayeba ke biloko ya kolia pe ezali moko ya ba mesure barrière oyo ekoki kosala ke batu bayeba na kozala contaminer mingi te na maladie yango ya coronavirus po soki mututu avali na damage avali na biloko na kolia na palais akobima te na yango PPRD lokola amona loin asali ke ba militant na ye oyo bavali na bacoin pe ba recoin nyonso ba Kinshasa baye babongo kozala na damage na ba palais po baleka ko passer ba moment ya confinement na bango kitoko. PPRD bonyo melisa batu pema makasi boye. PPRD bobeta toujours likolo Emani. Ba militant ya PPRD oyo bazwaki biloko balobaki boye na micro na biso. Au nom de tous les notables PPRD qui sont dans la ville de Kinshasa, nous avons le privilège de dire grandement merci au président national du PPRD et au secrétaire permanent Emmanuel Ramazani Shadari qui ont compris qu'il fallait accompagner les gestes barrières par des actes concrets qui peuvent réellement retenir les personnalités du PPRD à la maison afin d'éviter la propagation de cette pandémie de coronavirus. Nous disons merci et nous ferons en sorte que tous les nôtres cadres du PPRD puissent obtenir quelque chose qui vient de la part de notre chef. Et nous croyons que nous allons résister face à cette pandémie en continuant à soutenir notre gouvernement qui doit tout mettre en œuvre pour que des solutions idoines soient trouvées. Tunapikia aksanti mingi kwa autorité morale ya chama yetu ya PPRD, Raisi Joseph Kabila Kabange, kwa geste hii tunaona leo. Aksanti yetu inakwenda pia na ngambo ya SP wetu wa chama ya PPRD, camarade Emmanuel Ramazani Shadari, kwa hii geste tunaona leo. Geste hii inaonekana nyuma yangu ni geste ya kusema mui wakati ya magumu, hii wakati ya pandemi ya COVID-19, parti haiwezi kuangalia ba mambre yake na ba kadri yake bila kufanya geste hata kidogo. Tuiko mu wakati ya magumu,
tunekalaka pamoja siku zote, tuko na waza na kufanya mambo ya politiki, me wakati inakuwa ya magumu, parti inasema tutaweza kuikala paka na mambo ya kusema politiki, me ilifo tunawaza wakadri wetu wa PPRD wataweza kuishi na mnakani. Wakati hii ni wakati ya magumu, watu wanakuwa tante kutoka kutafuta chakula, me parti inasema inapendeza tuobserve ma instruction ya ba autorité sanitaire na ba autorité politique ya pays ya kusema haifai tutoke tubakie kuma nyumba zetu, na kubakia kuma nyumba zetu bila chakula iko magumu. Ndio kwa maana parti inasema tunaleta hii kidogo ndio ya kusaidia wa cadre, peut-être tutapatia wote, mais tutapatia wa cadre de manière symbolique pour que bayue que parti aibacha pana parti ne bakumbuka wakati wote. Donc tunaishi kwa kupenda ke hii magumu itaweza kupita na tutaweza kukutana siku nyingine kuchama yetu ya PPRD kumpembeni ya SP wetu Shadari na kumpembeni ya autorité morale wetu wa PPRD Rais Joseph Kabila. Njingela twasakijila tunena kwenye mfumo wa FCC, mfumo wa PPRD Rais Joseph Kabila ne kuji wetu Ramazani Shadari, secrétaire permanent wa PPRD, wa geste munena ujibu benza jitu kuja lelo parti tuku kajisi ichenza galelo ntifita bote tukuchakula parce que batufesha na shika kesi kaje batufesha mbela menje bwane periode utujiji periode mubi bafesha muntu ne muntu na sha titre symbolique kaje bafeshaka bwane muntu ne muntu ashala kumbele kwenda bwa kwefuka jitantasha ni gendesha jajisama jifatuka mujitongo kitubele twasagile twabunyi bwa geste jubu benza mujina jeneno bons bayebaka muninga malamu pe libota malamu na tango ya pasi. Lelo COVID-19 esengi te biso nyonso tovanda na bandako, kasi bato na Kinshasa bayebi ke batambulaka mikolo nyonso pona koluka kolia. Kasi lelo maponami ezali te, vote ezali te, me mokonzi ya parti na biso Joseph Kabila Kabange na molandi na ye na parti Emmanuel Shadari bakanisi biso bakadre. Yango nazali kopesa merci na kombo ya bana Équateur, Grand Équateur Mobimba, bana Sud Ubangi, Nord Ubangi, Chwapa, Mongala, Équateur, topesi longonya na tata mokonzi wa parti na biso Joseph Kabila na Emmanuel Ramazani Shadari po ba pesi biso biloko ya kolia po to bima ko tambola te to vanda na bandako to mi batela na COVID-19. Tozu loso, makayabo, soso, mafuta, bana Équateur nyoso, tala parti malamu obosengeli koya bino nyoso ebele. Oye kanisaka batu na tango na pasi, kasi na tango ya election te. Bampangi bana ya province na beto Léopoldville monoke tu bana zina na beno ban notable ya province ya Kwilu, ya Kwango, ya Mai Ndombe, ya Kinshasa, ya Congo Central. Ntwadisi ya Kimvuka na beto PPRD yina me yala na bwala na beto zina nandi Joseph Kabila Kabange mewa kudila na mpasi ya ba notable ya Léopoldville yina kele na kati ya Kimvuka ya PPRD yandi metinda ya yandi Kilandi Shadari Ramazani Emmanuel na kuzabisa yandi nde ya kutindila yina ya betuke binga échantillon mosi ya ba notable na beto saki ya loso mafuta mwa makayabu mwa nsusu
sambu na kuzaba kuzingila na bilumbu yai ya kimbefu yai ya nene kele kubebisa bwala na beto nyonso na mukili ya mvimba yo ina na zina ya ba notable nyonso ya Leopoldville ina kele na kimvuka na beto ya PPRD ndambu ina mosi ya betu mekupona betu ke pesa luzitu mingi na mfumu na beto Joseph Kabila Kabange tina Kilandi na Yandi Emmanuel Ramazani Shadari. Ni kusema tuko na wandugu biko hapa Kinshasa. Ni wandugu mbuli wakia vijijini, munawaza kama wa Kinshasa ndio wanikalaka na vyote, na japokuwa nao wanikaka na njala. Ndio wakuu wa chama walisema msisahau wandugu wenyu biko hapa, baada kwa biko na kufa na njala na wanasikia haya kuisema. Hii tunapigia SP ndio kusema Secretary Permanent Shadari aksanti kuona alifikisha malalamiko ya watoto wake kwa baba yetu si wote Joseph Kabila Kabange Kamaradi mwenye chama. Tusaidiane wa ndugu, hii ndio sawa wakati wa kukumbukana, haiko wakati ya kusema ubaguzi wa makabila au kitu kingine, ni wakati tusaidiane. Tuko na lazima ya watu kusikilizana juu ya kuweza kupita magumu tuko ndani. Quartier Batende na commune ya Matete ekomi salite makasi. Kinshasa yango kala oyo bazalaka ko benga bongo kin label ezalaka pe bongo grâce na ba commune na yango oyo ezalaka propre lokola ba commune ya Bandalungwa, lokola ba commune ya Matete, ba commune ya Gombe. Kasi lelo soki obeti tout na Kinshasa label na ba commune oyo wapi ba kolon to pe mindele batonga batika okondima teke oza na Kinshasa okokamwa pe okobanga okokanisa neti ozali na ba fenfo ya mboka okokamwa pe okondima teke ozali bongo na kati ya Kinshasa. Bandeko na ngai awa tozali bongo na kati ya commune ya Matete oyo bango moko babengaka Oni Britannique na quartier Batende. Pardon, soki okomi kuna okokamwa po niveau ya salite, niveau ya buchafu, niveau ya potopoto, niveau ya bosoto, ba aveni model e beba e panzana mai etonda na banzela okondima te okokamwa makasi. Tala neti awa na quartier Batende, tala niveau ya mai efani na aveni oyo. Pardon, awa kutu ya kosamba ya kolobezali te po batu ebele lelo bazali koloba otokima epidemie oyo ya COVID-19 coronavirus kasi basalite ya boy mai ya bondenge vandi boy bisanga nanu ekobenga nini si bangungiti bangungi bamemaka malaria. Donc ya boye eza kitoko te yoka ndenge bana ya Oni Britannique bana ya Matete baleli laso tolembi laso tozolema pourquoi po mboka eza ya biso soki mbongo ngo bango bazwaka ekendaka wapi po bamema bana na poto po biso pe tozalaka bosalite ka boye tonyokwa maporo na nzela tokwesa mpe bakliya tokutanaka bongo na journée donc otali place oyo ndenge ekomi impossible tona biso bato okokofanda so na kantio te basolo mabe tozokokani ata mbula esali 5 kilo beta te omona kaka tozokomprendre bourgmestre na biso bon toyebi te problème soko oza mokonzi fo yeba ndenge nini ya kotambola na bazeli toyeba problème ezoleka place nini lokola ye atambolaka te moya yeba pe baproblème ezoleka te. Awa soki tolobi toloba na bourgmestre akoya kopesa biso raison o ye pe akuti banyongo ebele na commune moye asala misala ezali te me ya boye eza kitoko te. Pardon monsieur le maire bourgmestre ya commune ya Matete sala mwa eloko ata kirage ya bakanivo po mai oyo evandi awa na aveni Batende ezwa moyen ya kozonga na bakanivo po nzela etikala kitoko po nzela na mai bayokanaka ata mokete pe oyo ekomemela bana ya quartier Batende na commune ya Matete oyo bango moko babengaka Oni Britannique ba maladi ya ndenge na ndenge boye kitoko te salite ya bopo nini. Avenue Bongolo na commune ya Kalamu ekomi lisusu salite makasi. Pose ya première pierre oyo nani yango achaki ndeko nanga ya wewa
Gouverneur Ngubila yaki a déposé nini ya libanga o misale zo banda kalate. Di sikoto ni gouverneur ni mutuka ni moto eloko moko ezate. Mais comment? Monsieur le gouverneur de la ville ya Kinshasa, Gentini Ngobila Mbaka, Batu Balobi Kiyonde Ochaka pose ya première pierre oyo awa na avenue Bongolo na commune ya Kalamu po misala ya avenue pe ya pont oyo ya Bongolo e banda kasi lelo soki yo moko gouverneur de la ville Gentini Ngobila Mbaka okiti na avenue Bongolo esika oyo osalaka pose ya première pierre na yo okokamwa po couleur oyo tchelaka libanga yango lilo ezali bongo te libanga yango elati couleur ya vert po mai nyonso ekomaka kuna indonde eloba bokechu premier donc inondé ezali kitoko te beta tourna avenue Bongolo omuna ndenge komi soki mvula ebeti kuna ezalaka terrible tala ndenge population bavali koleka na pasi tala ndenge pont ebebi lisusu makasi en tout cas toyebi te soki ovali kozila nini po oleka na avenue Bongolo gouverneur de la ville esika oyo ochaka pose ya première pierre pour la misala ya avenue Bongolo pe ya pont yango Dosena na bakonzi bakanisela biso vraiment place oyo moko mutala na lupo basalite nyonso wana ezosele lelo batela ata balokolela biso biloko lelo bauti kosala yokala te tala nde ebeli balokolela biso bato moko boyo bayebi misala baya basala nanu misala oyo place oyo emona bien zela eza mabe tala mitu mokomoko beta sansili tabie te mokonza mboka ye moko lokola yokaka base acha lito mpona makambo oyo vraiment soki no ezana mbongo epesami na bato boye tusa baya kosala nzela balie mbongo wana ye moko akanisela biso po nzela oyo eza nzela monene. En tout cas problème ya salité problème ya inondation na kati ya bakinshasa oyo tomoni dirait comme problème spirituel esengeli bato bakota mabondeli po salité bosoto esila na Kinshasa po modèle ya salité eza na Kinshasa surtout awa na avenue Bongolo na commune ya Kalamu pardon boye kitoko ata mukete sikoyo bourgmestre ya commune ya Kalamu yo sara nini musala moko sala rate ça ta musalati ozela ka gouverneur de la ville azonga susu wana po aya kosala ta kirage na kati ya caniveau en tout cas mboko yo kitoko te. Maladie oyo ya coronavirus eza kotungisa vraiment population na yango honorable Geneviève Inagosi azo sensibiliser toujours population pour na éviter yango. Chers frères et sœurs, le coronavirus est une maladie grave, est une maladie qui tue. Et si nous ne prenons garde, en République démocratique du Congo, nous allons vivre une situation catastrophique. Chers amis, chers frères et sœurs, prenons la dimension de ces fléaux qui n'épargnent personne. J'entends encore des gens dire c'est la maladie des riches ou des personnes qui viennent de l'Europe. Non, ce n'est plus ça. Parce que vous suivez l'actualité, les personnes qui sont contaminées n'ont pas tous effectué un voyage à l'étranger. S'il vous plaît, suivons les conseils et les consignes des professionnels de santé, de nos autorités. Nous avons tous salué les mesures graves, courageuses que le président de la République a prises. Il nous appartient à chacun et à chacune de les mettre en œuvre, qui que vous soyez. Les institutions, les communautés, même en famille, que chacun et chacune d'entre nous mette ces mesures en œuvre. S'il vous plaît, arrêtez de vous déplacer quand ce n'est pas nécessaire. Lavez-vous régulièrement les mains au savon. Protégeons nous-mêmes, protégeons nos proches, protégeons nos membres de famille. Le coronavirus ne concerne pas que les riches, s'il vous plaît. Le coronavirus nous concerne tous et toutes. Nous avons commencé à perdre nos frères, nos sœurs, nos amis, nos proches. Et ne croyez pas que parce qu'ils ne sont pas de votre famille biologique, que cela ne vous concerne pas. Non. Prenons la dimension de la gravité de cette maladie, dont la contamination s'effectue à un rythme très rapide. Chaque jour, de nouveaux cas.
Et il y a encore des cas qui ne sont pas connus. Alors, le maître mot, c'est la prévention. Utilisez les moyens locaux dont vous pouvez disposer pour vous prévenir. Que ce message vous parvienne et qu'il change votre mode de vie. Nous avons besoin de vous voir tous en bonne santé. Imaginez-vous dans les pays développés qui ont des infrastructures adéquates. Ces pays sont dépassés. C'est des morts par centaines, 800 morts par jour, 700 morts par jour. Non, c'est trop. Je voudrais vous prévenir parce que je ne voudrais pas que ceci arrive à vous, mes frères et sœurs. Prenez la dimension de la gravité de cette maladie. Prenez-en conscience et agissons en toute responsabilité. Message de Honorable Geneviève Vinago Sika Songo, députée nationale. ezalaka wana toujours na idéologie ya kosunga peuple congolais na 5000 francs ya pamba maladie nyonso za kobela mutualité misunga et kosunga yo. Bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mutuelle misunga oyo eyeli bino ba congolais nyonso oyo bobelaka ba maladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soins de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso. Pona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soins de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soins de santé na libanda ya mboka tala ndenge mutuelle misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mutuelle misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kute zate e bongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye e valaki kaka na maboko ya mutuelle misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki pe emonanaki misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po lero wana so botali ba image na ozala kaka na kitambala na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller zate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Ta santé c'est ta vie wana idéologie ya sika ya mutuelle misunga oyo ayeli biso ba congolais nyonso tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya mutuelle misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela. Eske na mutuelle misunga tembezali ezate tokomi na suka ya journal na biso merci pour vos accueils belé ya kolanda biso kasi ngai na bino tokutani na prochain numéro merci. Stop Covid-19. Tous nous avons le pouvoir de le combattre en respectant scrupuleusement les mesures de prévention. Comment se protéger? Évitez les rassemblements. Restez chez vous. Évitez de vous serrer la main. 1,50 m de distance. Évitez de toucher le visage. Restez chez vous. Lavez-vous les mains pendant 20 secondes 5 fois par jour. Protégeons nos proches contre le Covid-19.
C'est moi, Emmanuel Ramazani Chadari, secrétaire permanent du PPRD. Je voudrais inviter tout le monde à l'observance stricte des mesures d'hygiène et consignes sanitaires. Il faut se laver régulièrement les mains. Il faut tousser dans le pli de son coude ou dans un mouchoir à usage unique. J'insiste, il faut aussi désinfecter votre téléphone portable. Je dois donc également demander à tout le monde de porter le masque indiqué afin de couvrir la bouche et le nez. S'il n'y a pas d'urgence, restez à la maison. Toujours respecter la distance sociale d'au moins 1 mètre. Je me convainc, moi, Emmanuel Ramazani Chadari, de croire qu'en respectant tout ce qui est demandé par les autorités publiques du pays et l'OMS, nous tous dans l'unité, nous tous dans la cohésion et la solidarité nationale et républicaine, nous vaincrons à coup sûr cette pandémie que le coronavirus.